Bonsoir. Bon, eza ngai Jenny Justicia, la femme complète Chirbo Bamongo de Bruxelles. Je suis avec ma copine, ma sœur Elodie Lipasa. En tout cas, si je me permets, si on se permet à la vidéo na pokwa oyo na butu, eza mpona mwa mécontentement moko boye. Bokoloba oyo no makambo, ça passe toujours par des vidéos. Oui, parce que soki esali, eza makambo moko qui concerne le public. Si ça concerne le Congo, si ça concerne le peuple congolais, biso nyonso tout, je pense que c'est tout à fait noble et normal que tout le monde sache aussi qu'est-ce qui se passe. Biso tozali bamembre ya parti ya Didier Mudibu oyo babengaka nkombo AVC. Tokɔtaki parti wana mpo tosepelaki ministre na biso ya sport asali mosala ya bien. En tout cas, grâce à, on peut dire aussi grâce à lui ou bien par chance, que Léopard lelo, et après 52 ans, presque mon âge, donc un peu moins que mon âge, mais donc de baâge to wana yango déjà ya ba plus ou moins na baâge wana, totinga kutu banda na botama na tikala komona te ke Congo eke Coupe du monde. Pour dire que c'est pour une première fois aussi mpo na ngai na vie ke namona ke Congo eke Coupe du monde. Eza plaisir na esengo wana nyonso. Tomoni ke eza chance na ye et puis mpe grâce ya mosala na ye, on peut dire ça, parce que ya makolo ya bajoueur, mais ye mpe azalaki, ezalaki na règne na ye, na moment na ye oyo ye azalaki na ministère ya sport, ke esali ke Congo ezwi chance ya kokende Coupe du monde. Tokoyeba, le résultat suivra, toyebi te oyo ekoya. Lelo ezalaki match amical entre Danemark na Congo, ekozala na Belgique. Biso toaba na Belgique, tovanda na Belgique, eza esengo mpona biso toparticipe na match wana. Tozangi mbongo te, mais toza bato ya parti politique. Ndenge ezalaka, bokosala organisation na kati ya parti na bino, ndenge bokokende, bozwa babus, baoyo bakozala partant ou non, parce que bamisusu le mosusu bakozala indisponible, baoyo mpe badisponible. Moto oyo aza chargé ya ko, oyo aza responsable neti ya parti, il faut azwa vraiment peine, la peine ya koyeba qui sera là ou qui ne sera pas là, comment sera organisé. S'il faut même payer les billets, koyebisa bamembre qui sera ou bien na tribune d'honneur ou qui sera wapi na ya moins cher, comment le prix ezalaka vraiment, mpona kosoutenir même président na nani, ministre na biso, même mpona kosoutenir équipe, même mpona kosoutenir mboka na biso Congo. Mutu tu oyo aza na charge ya likambo etali Congo, il faut azalaka na mayele ya organisation. Soki tosali video oyo, ezali par rapport à désolation ndenge nasalaka, Elodi Lipasi asalaka. Tozala bato tozwaka bacongé mpona okende mosala. Bacongé yango ezalaka mingi te. Neti ngai, moi je n'ai que 29, 29 jours par an, sans compter mwa baheure mosusu babakiselaka biso. Donc dans les 29 jours, je dois m'organiser. Mpe basengaka biso déjà na mosala planning na début de l'année ke bopesa bajour na bino ya mosala e ya bacongé, mpo bayeba ndenge nini badispatche bamisala na biso, nde tosala na bacollègue mosusu. Mais ntango se permettre osacrifie jour na wana, c'est précieux pour nous, nos heures de travail, mpona okende kosoutenir équipe ya nationale ya mboka na bino, surtout ke ebeti na Belgique. Bos'organiser e na dernière minute boke te, epesi vraiment méchant. Pourquoi? Ntango mosusu bocomprendre te. Toza na kati ya parti, match ebeti lelo, organisation toyebi te, banani bakokende toyebi te. La chose oyo eza malheureux, le mosusu boko reproche biso, mais mpo ani boso mpe batiki na bino te, bokende na ndenge na bino moko te. Toza basimple citoyen te, toza quand même na kati ya parti politique, toza quand même na kati ya parti oyo détachement ya Belgique. Tokolinga tokende biso to en groupe, même pour l'animation, tozala en groupe biso nyonso tu to anime. Il fallait bayebisa biso ke tel jour oyo akokende, toyeba be tolouer babisi. Il faut même payer s'il y a pas de moyens financiers. Pour payer les bus, bayebisa biso: botya boye, botya boye, tolouer bus, tokende groupe. Ezalaka ndenge wana. Moi, ce que je pense, soki toalaki na biso na kati ya parti te, tongo tosala organisation biso mo, tokoti na internet, tosombi batickets na biso, tokei. Ce n'est pas que les moyens d'acheter les billets qui nous manquent, mais tokoyeba baorganisation balobi nini. Ntongo bino toyoki baéchos ke non, bazwi en charge batransport na biso, batickets, tokozela mpe biso surtout tokɔta na transport wana, na batickets wana, tokende. Nayebi te soki eza mabe. Bokovanda boye, communication eza te. Responsable ya oyo batiela biso apesaka jamais message. Nayebi kutu mongongo ne te. Jamais okoki. Communication eza très important. Communication eza te. Koloba ta ke boyeba ta ke baoyo balingi bakende, botuna ta avis ya bato, ou bien baoyo bolingi bokende, sachez qu'il y a pas de moyens, vous allez partir par vos propres moyens. Lelo biso tokoki toparticiper na match, batiki biso kaka ndenge wana boye. Na ba 23e minuit, bakomi obenga bato: botinda bacarte d'identité, botinda boye. Bamisusu batindi, bamisusu mpe babengi bango te. Ekomi par la tête de client, comme on le dit. Bozwi bakombo ya bato babiso, tokenda misala, tozweli yango bacongé, tozwi baprogramme mosusu, tose sacrifier mpe tosali ta mosusu, tobongami mpe na ndenge ke tokosoutenir mboka na biso. Moi même, je me suis même entraîné nabi ntango Léopard ezobetanga mpe naza kobina mpona tout ça, c'est pour encourager l'équipe. Bovandi na ntongo, pas de signalement, pas de message, pas de communication. Ti biso nde tobandi kobenga, obenga, obenga, je sais pas, babwaka o boye jusqu'à la fin. Baloba non, groupe ya parti AVC ya Bruxelles, c'est annulé, le billet est annulé parce que le ministre n'était pas content de l'organisation. Justement, si le ministre n'était pas content, peut-être parce qu'amoni oyo bafaille oyo biso toyei kodénoncer awa. Monsieur le ministre, monsieur Didier Moudimbu, avec tous les respects, peut-être tu ne me connais pas, mais nous te connaissons. Excusez-moi de te tutoyer. Ça passe plus facile quand on parle au tutoie.